Nasepelaka na ngai Nkolo Yesu. Ah, bolingo ya motema oyo ya motema, bolingo ya motema Nkolo Yesu. Esika ya kopema, nzela ya kobila, nasepelaka na yo eh. Nkolo Yesu, Nkolo Yesu, eh. Nkolo Yesu, mosaka lola yaya eh. Kombo ya koyemba yo nde lisolo ya kobeta Nkolo na nga Nkolo Yesu yaya eh. Mosaka lola kombo ya koyemba lisolo ya kobeta Nkolo Yesu mosaka lola kombo ya koyemba lisolo ya kobeta. Loboko ya Nzambe epangusa pisoli na ngai, ezongisa esengo ya kozala yo Nkolo. Nkolo Yesu Emmanuel, lisolo ya kobeta. Mobali ya libala osenganga loboko kuna na Gologota, esika olonga yanga motema. Ntango okozonga kozwanga mosantu. Ozwi elongi kangama boye, nini susu? Mama. Problème? Mama, nayebi te, nayeba te. Mwasi ya papa na ndako so alinga komisanga mwana mosala ndako na ye, na ocomprendre te. Papa oti ogangela ngai likambo moko donc oyo eza na sens te. Mama, ata yo moko so ozalaki wana, okondima ko te papa agangela ngai. Continue kaka bongo. Mama, ngai yango nde ozokanga elongi, ozobanga. Oh. Wana eza ndako ya tata na yo, oza na droit ya kosala nyonso okolinga. Tala, nayebisa ko chaque fois na mama ya bino, mabe elingi ezala soki nazalaki ya kokufa aussi longtemps naza en vie, nazosoutenir bino ntina suka. Tala, omoni nga nde naza wa mpo nakóma wana, nabangaka eloko te. Mama. Naza na droit na ye, nakoti ti na kati, moto asanga eloko aza te. Mais moi, respect moke napesaka papa ya bino parce que abalanga, abotisanga bino. Alors lokwa nga na wakota te, yo moto oza kuna, sala nyonso nga na waloba no mpe sala nyonso motema no etinda yo. Mama, heure moko so nazala baréserve mpo towana papa yango, heure moko moyenga mpe nasanflama makasi aya te. Sikoyo ntango papa ya bino agangelako ye, Naomi alobani? Ah mama, Naomi oloba ni ya mwa mwasi ti ye le contraire du azo appuyer mwasi ya papa ye mo ma mosu mwasi ya papa azoba oyo eza normal te mpo na nga, mais eza bomwana, azo moto encourager. Ezosala ye, eza bomwana. Un jour azonga moto. Ozoka nga naza wana mpona soutenir bino, jamais naolukaka na intérêt na bino, jamais nakolinga bino bozala na problème, bozala mal à l'aise. Bobanga mwasi wana te, akotia bino jamais mal à l'aise. Téléphone no tout le temps chargé, chargé esila te. Ozokanga yebisa ye Naomi nazobenge tout à l'heure, nazobenge comme ça nga na ogangela ye. Hein? Ok, ça va. Bongo nga nazonga mabongo nakuta na mama mpena tikaka te. Ye aza mwana mwasi, fala azala mayele. Boza bino mibale, l'union fait la force. Comment ozotika obunda bitumba na yo? Comprendre eloko te mama, acomprendre eloko te. Voilà. Nayebi te so apelitisa nde. Yebisa charge téléphone, nazobenge téléphone eza d'avance éteint. Nga mona ocharge, obenga nde mpa na nga, toswana ngai po C'est ye bon. mosu ayebi so ezango normal te. Ok, ça Merci, va. maman. Allez, okende. Ok. Za bozala bien. Merci, maman. Sage, hein? Ok. Allô, Naomi? Mama. Mais comment kozala zoba ti na niveau, ma fille? Oh. Hein? Mama, naseni. Zoba makasi. Yo mama, mwana mobali lokola nani azodefendre nga, mais yo mwana mwasi baloba belle mère belle fille, non? Elo nini kozosala na ndako wana? Bo mama, ngai aseni nini yango mama? Biso ovanda na biso eh. Mama, tapeseli mwasi wana, papa no baomaltraite ndeko na yo, eyo oza wana présente, ozoloba eloko te. Eh, mama, bazo maltraite na nini yango mama? Tovandaka bien, tozala bien, bo maltraite na nini? Attention Naomi, attention. Omoni mokongo kanda motu ezota pese na koya na kokota ntina kati ya lopango wana. Eh, mama, eza Zala mwasi wana oyo esala oyo ekoya. Ezala nango te mama, oyo obunda ti awa. Eh, mama, interima nini, role nini yo ozwe nga na joue? Mama, yo oza mama na nga awa mpe eza epa papa na nga, eza epa. Oza zoba, mayele te, mayele te. Nayebi so eza basuka soki papa nazozongela yalo bazokokota moto wana na te amaltraite ndeko wana, eza ndaka tata na bino, oza te, oza kosala nyonso. Mama, nga nde na buzoba na osoutenir na nga Chesco te. Chesco soki osala mabe nga na osoutenir ye te. Mama na mama na change yo te, na ko change mama te, na change yo pe te. Naomi. Maman. Nayebi te eh. Nayebi te kobala mobali abota deja bana. Ozwi bana no oyambi bango na ndako so eza lisumu. Mama moboti oyo aboti bana akoki kopesa bana éducation mabe na ndenge azoloba no na telefone vraiment. Nga nyokola bino te ni yo ni Tiesco. Eh, nazwaka bino lokwa dani na elionique bano nga moko raisa na boti yaya nasali bino no nino nga namona mama bino te nga nakuta mama ya bino na libala te nakuta, nakuta feti ye moko epa abali nga honore nga ocomprendre nayebi te nini nasala bino me botia motu na bino nga na na problème na bino te na na problème na bino te oyo mama bino alobi osala mpo na nga raisa soki okosala ka yo me boyebake oyo nyonso bozosala résultat na bino ekozala nzela ya kobila nasepelaka na yo eh. Nkolo Yesu, Nkolo Yesu, eh. Nkolo Yesu, mosaka lola, yaya, eh. Kombo ya koyemba, yo nde lisolo ya kobeta, Nkolo na nga, Nkolo Yesu, yaya, eh. Mosaka lola, kombo ya koyemba, lisolo ya kobeta. Obimela moto nabimela wapi? Otika kotambola tambola ti bato balekana. Nalati mabe, nasaleli mwasi libala, nalati mabe. Tata mwasi ava na écran géant ya boye bazwi wapi? Tokoma kotala bino kaka basi ya lelo. Namonaka ba Balukana. O molimo ya séduction te. Okosela yango makambo epoili tata mwasi abana. Te na nga agence yaya ndeko na nga azalaka ne ndeko na nga Brazzaville azalaka ne na France kuna René Mbote. René Mbote donc 1m84 atinda nga mambongo na nga nde nauti kozwa yango natondisi saki na nga napanza teke. Bino bajeune mutu bosala makambo ti. Yo ngo bani yo nde koko wana nini ozokima nini okima charge biso ménopause c'est la au nom de Jésus na alobi yango endeni ah ka yo te naza na ngai so nabombeli yo nasali lisumu nini lisusu nde omoni nga awa nautaki mpenza ti kotala bana na bino malgré tout nakomi na lopango te mais nasukaki na kwe nakutani na Chesco. Chesco apesanga barapport mami wata na bino mobali botie na ndako. Mwa moto nasi natikeli na ngai libala mami wata na bino botya na ndako mabele nasi natikeli ya libala awela libala ngo na nani? Mami wata azalaka na mai. Posiko naloba nini ma chérie? Oyebi ke Chesco chaque fois abengaka nga kaka mama mwasi ya papa alingi komona nga te, nasimba telecommande te, nalela nzala te, asimba molenga mai te, tika na mai ya papa, tika na biloko ya bapaya. Sikoyo mwana yango akolia nini? Mela mai ya akosimba pio. nini? Mabele omelaka mai ya pio. Nga moko oyo yaya ya Fioti Ngoma oyo amela libele atikeli Fioti Ngoma naza tata mwasi ya bana kaka ndenge ozoloba nga nayebisaka yo maître fois oyo aza wana ndenge ozobenge mami wata. Mami wata azalaka na fleuve, kitisaka motema. Toyebi mami wata afandaka na fleuve. Mami wata soki akomi ovanda na mokili seke aza so mami wata te. Nayebisaka yo kitisa motema kaka nde osalaka nga babien ndenge nga mpe na kaka na banda kosalaka yo kaka babien. T'inquiète, ozonyokama mpo na nini? Nazobunda bitu kutu ndenge oyebisi nga boye masuba emati nga deja na moto ekomotia. Kotika bana nga, ali kotika bana na nga kimia te, tout le temps mal à l'aise koluka bana baza na ndako ya tata na bango. Sikoyo azopousse nga na ya ntina kota na kati ya lopango wana, me mabe ekoya wana. De Nzambe ayebi tokutani kaka na yo. Zwa kimia, Nzambe ayebaka. Fa tindo il faut akutanisa ko nanga mpo solution eza nde na Sikoyo nzela ye na mo nga. Fioti vraiment alobaka nini na makanisi na yo? Fioti aza likambo ya koloba na kati ya te, ngai nde motu nalobaka. Fioti aza na eloko ya koloba te. Fioti akoloba nini? Salaka mwa eloko wana nde tosalaka wana, kaka mwa babien wana osalanga mpo ntango na obetaka ata mwa 20 bouteille papapapapapa. Bongo lelo le nazokitela kuna. Eza nango problème te, ma chérie. Oyoka sango. Yo dapasi oyebi nazala kutu kuna na lemba o te. Chaque Oyebi fois ke epesi nga chaleur mpo masuba emati deya na motu. Masuba emati nga, masuba so emati na motu ekomaka kotiaka. Omoni ngai, espoir na nyonso eza mpa na yo nyonso mpe. Fioti aluka kaka lelo abota bana bamama différent. Ngai azali na problème ya Fioti te, et puis ngai na Fioti tokabwana Kimia, te. kolobaloba mingi te. Ozota Kande ngo opesaka nga badollar boye vraiment. Mabele, ngai na Fioti tokabwana te. Omoni ke na ngai nakende bo nakemba mo mpa na bango. Ok, koma kuna. Komba En tout cas moko. loba ne vraiment, yebisa na Fioti nano parce que ye nde moto aza sikoyo Loba na centre. Asali yo nini? Oyebi ke Fioti nani, jeune garçon nanga azoba nini ke papa akoka koloba te, mais mwasi nazofinga nga, azoloba, azomaltraite nga. Fioti akoka koloba te ya solo. Fi nga na Fioti toyoka na bongo. Bana nga naboteli, bana bakoli bongo, baphotocopie na wana, azonéglige bango mpo na mwana mwasi wana. Omoi nde eza wana, moi nde naokende bo, naokende bo. Donc fo nasomba nano, namela nano ata 20 bouteille. Emela, ma chérie, yoyebi nga so tokuta ye na yo, natika kopamba te. Donc kota yokola oza écran géant, kota bitumba Ye soki oyo bunda asala bitumba. Bisalasala na mwana mama na nga mpo mwana mama na nga akoma baba na ye, nga na olakise ke nga naza elombe. Modèle fete alingaka, modèle fete alinga bana na ye, ndako monéglige bana likolo mwana mwasi wana ebabelaka yo moko ezala. Sepelaka na yo e. Nkolo Yesu, Nkolo Yesu e. Nkolo Yesu mosali. Mwasi ya tembe aza te. Chesco, mpo naloba no oyokaka te, osekisanga, osekisanga. Nga naloba no osekisanga. Yana ya yaka awa, kosala te wana mpa na nga te. So oza capricieux, ezala mpa mama na yo, nga te. Oyo nini? Matoi. Fioche aza nani? Ah papa. Sikoyo mpona nini okokola te na age na yo, Chesco? Donc yo mama na bino vi akóma nango, soki akómi na coin abengi yo Chesco, yo okendaka na barapport ya ndako na bino. Mama e, mama e, oyebi eh, soki mwasi ya papa azoloba, papa alobaka eloko te. Yo olingo obimisa Fioti irresponsable. Tantine, nini yango lisusu? Semeki nanga, nakutani na mama na bango, mais fo mona mpe mama ngo ndenge alati chel gade, akalingi jaune, suki ekomi lokola moto atiango mafuta mbila jaune. Donc ye Chesco oyo, mwana oyo ya mobali ya mokolo boye oyo, efo azwa ki responsabilité ya papa na ye lobi soki aza te. Vi na ye eza mama na bango. Soki atelemi na coin, nayebi te babenganaka na nini. Donc soki mama na bango aye, batelemi bino na kati ya ndako, bino bokanisaka bozalaka na bilamba, boza bolumbu. Mpo mwana nyonso ya ndako oyo eyo elekaka ntongo, midi, pokwa, ye akenda koyebisa yango mama, mama na bango. Chesco, oza besoin ya nini? Yaya mwasi, moi mambo olobi, nalobi yango ntina lembi. Mama na mwana oyo, ngai na mobali na tovanda, topesa ye conseil, tobi te yebisa mama ya bino ayaka kotala bino so aza na posa na bino awa, tobengani bino te. Eh, ye akomaka soki alamuki na ntongo, abimi, ake kutana mama bango na coin. Boni boye ko? Mama bango soki asimbi kofinga nga. Kofinga yo boni boye ko? Ata filme ya Yesu ebandaka mpe ekomaka na suka. Eloko nini esilaka te? Eloko nini esilaka te? Donc nga na mokolo dia na mwa moke te. Mais salela age na yo, salela age na yo. Lokola yo moko oza conscient ke oza mokolo, salela age et puis salelaki mobali. Mandefu nde basoda Savim oyo babunda na guerre. Et puis baoloba nozokende, Tiesco. Imbécile. Tiesco. Nga prochainement le nakoya, nayoka lisuka rapport na yo, Tieko. Tiesco, baoloba nozokende. Nga kutu naza na besoin bacaprice na yo. Eh. Nga naza na besoin kaka nde okola. Lokola yo moko oyebi ke oza ya kokola, naya prochainement yoka sur rapport. Aza mwindu lokola se ya nzungu, imbécile. Elo nini esilaka te? Elo nini esilaka te? Donc mama na ye mobimba. Il faut mona nanu mama na bango. Nga momu nakuta, nauti kutana ne kala te awa, alati ba noir noir comme toke edei, mais ndenge alati ceci, atelemaka na boulevard, ayebi te bato ya mwindu basima na biloko ya mwindu makasi bongo te. Boni boye ko? Leki na nga aza te, akela. Mais boza bien. Soki aye, opesa ye mbote. Naleki eloko na elai yango wana te, masuba emati. Oh. Yo mpenza. Bon, opesa bango mbote. Nayoki. Mosantu alola kombo ya koyemba lisolo ya kobeta kolo yesu bolingo ya vinanga mosantu alola makasi ya libota ya koyemba emmanuel lisolo ya kobeta Mapeza wana te ozala mapeza wana omelika ti mape tokomiki ti te solola mboka leki na yo eza wana nga naza bolisolo obeti yango tongo pokwa te naoya eske nga naomela nabi bien naomela te avance obeta lisolo mwa boye agence wana bayebi nga so nake natangi kaka vie nanga didie piolo de france vie nanga 4 saison mbala moko balibera nga sans problème balibera na bango problème te mais ntango ozwa pa piolo oleki na nzela mosusu osali biso naoleka wapi naoleka wapi mopaya nanga oya awa olandanga nga na oyibi obimi kitoko obimi lokola pombe alors solola kaka papa pardon papa pardon tala eloko na kasi singa singa yeya soki ozotemela opia papa be na opesa botikelanga 2000 francs na otya mega fo nasulana bato bafanda nzala likola mega Oh papa mais wana eza 8000 francs bosali 6000 francs boza bino mibale te ngai te nga mona oyo ndakota kuwa makene na maki crevette bar ebebisaka mpe so ofa na bar crevette makenena nini mbinzo evida tana sala ata systeme yango shoti ti tobandi na ye na suku mpo tobima wa libanda oyibi formule nini tukamasi eza ya kolia yango nalobi te epesanga nakende nabeti shoto na ye naomba umone nasomba biloko te mpe papa lisolo eza moni ti po fo tolongola ye oyo maison eza liboso awa parce que nazwi commission moko ya masanga azala na états-unis boli bolula azosala maison na ye moko boye abayi ngambo na kozala responsable nango ezala boutique moko nando change mpe balar po wana eza mosala ye wana osala na kini awa ochange balar atie yo responsable nga ndenge ozala responsable na sénateur kolingaka babiloko te nasengi yo pardon mais eza collaboration non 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 ye kuna états-unis atia yo responsable yawo oyo kutu ya tata mwasi na yo ya mare siko ya gobelisha mais apesi yo confiance na association na ye ya rija andi luwau okadraka bana bamalforme odia bambongwa oyo na obetelo eza lisolo ya bien solisaka sina nde osala systeme okosala eloko nini okosala eloko ata ngai ngai kaka ti te ngai ngai eza kolembisa nga mingi nasala nini kasi mbinzo ah mbinzo ngo na ntango oyo nakozwa na mbika te wana odingulubani sena loboko ya nzambe epangusa pisoli na ngai ezongisa esengo kozala solution se moko ya la vie na ngai nkolo yesu nakomisa boye nde yano na nyonso nkolo ya yesu nkolo yesu kombo ya koyemba kombo ya koyemba solo ya kobeta solo ya kobeta nkolo yesu nkolo yesu mosantu alola kombo ya koyemba solo ya kobeta nkolo yesu bolingo ya vilama mosantu alola makasi ya libota na koyemba emmanuel solo ya nasepeli mnoka mpo boamaka boye avant vraiment d'accord bonne santé bonne santé bien ezomonana déjà bumbu ngaba mwana lemba mwana lemba nayambi bino mwana bumbu mwana ngaba yaya ngoma umela leki bao Aïe, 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 prenez place. Merci. Ah, courant eza nango nalembi nde tv te yaya moto courant nde eh, nalembi tv nalembi tv makasi kopi chancel ti avanda nanga awa po olingi ovandaka pembeni nanga mingi tanti nasepelanga awa monyo mabe te non même pas même pas pas ça Oui, ça va. Oui, ça va, tantine. Boni jus d'orange. Jus d'orange aza bien, aye monene, abimi ba mo tata. Mais naboyi na nga nde mpo na bino bobandaka buzoba ntango bokutana bobanda buzoba nde na misu na nabengela bino ye ayebi kutu te ke boza awa. Nayebisaki na osala surprise. Mwana yolo. Mwana bongo. Alinga boye. Alinga aza te. Jus d'orange kota. Aya ne mama kita motema. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, jus d'orange, joyeux anniversaire. Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc toi, déjà Léo le 16. Léo le 16, anniversaire. Mon amour. Oh Mirka, ça va? Ça va bien. Voilà. Oh, on est surpris, hein? Mais oui, d'ailleurs, tu es anniversaire. C'est surprise. Mpona omonaka yo moko obosani me mama na Vraiment. Merci beaucoup. Et moi, merci. on changer de la place. Pas de problème. Alors, marié. Bon, faut profiter le temps na mpo na ngai na organisaki tokobima tokende na restaurant, tolie, topasse temps na biso nyonso kuna. Mais avant tokende, fo napesa lettre oyo grande sœur apesaki epai ya avocat. Nakende déjà ozwa yango mpona opesa, eza mpona surprise no ya babien nango. D'accord, nazwi lo. Ah bon? Ah oui. J'arrive. Ok. Comment vous allez? Vous allez, vous allez bien? Ça va, ça va très très bien. Yango santé. Ah oui, Nzambe asali grâce, Nzambe asali grâce. Nakendaki mpe nazongi. Vraiment, nasepeli makasi. Oh, biso mpe 10 ya ndenge biso toyoka 10 na biso. Non, Milka, yo fongolela nga. Oh, Non, non, eza yo. non, non, avocat alobaki yo moko nde fo fongola ngo. Donc soki opesa Mika, olingi okaba héritage na Jus d'orange, mwana na ngai, na bolingo ya ngai mama na yo 100 kilo oyo nazalaki kopesa na yo ntango nyonso, yango wana nabandaki kosurveiller yo ntango nyonso obandaki komona mabe. Yango lelo na ngonga oyo tokomi, tokomi wapi? Na bolingo na ngai kaka mama, nakoki kotika te, parceke eza oyo Nzambe asalaki ezala bongo. Ntango nyonso tu nalobaka na yo, nazalaka na raison, mais obandaki kocomprendre ngai te. Ntango nyonso yo mpe ozalaki kokamata kotungisa ngai mpo na cadeau, cadeau ya motuya oyo ngai mama na yo napesi yo. Yango oyo nalakaki yo: ntango okokokisa 35 ans d'âge na yo, nakopesa yo cadeau ya monene. Cadeau yango, yango oyo. Ngambo napeka numéro na ngambo, napeka numéro na nasa azwa po ngambo napeka numéro na nayebi le pourquoi. Moi, mikolo nyonso okomi kaka o bobengaki ye, bosololaki pwani. Ye moko nokuta benga esinga no nasololaki na asololaki na yo sikoyo oyebisanga. Kanti ndeti osazuwa neti komosilika. Na wana mpe nanga Justin Kano, c'est mon vieux. Osilika. C'est mon te. vieux wana mpe nanga nakoza na barrière pensée te quoi, wana mpe nanga. Moninga nga banga kotrahir yo jamais, nakosala Non, je mabe sais. jamais na vie na nga. Je sais. Donc so naosolola, donc aza na ye kaka, donc nde opesi nga numéro na ye, tosolola na ye, donc toza vraiment bien à bon terme na ba Omoni relation mabe te. Omoni ngai, ngai alingako makasi, oyebi très bien. Nayebi, bébé. Nga comptaka vraiment, si Dieu voudra, lobi nazala nao ensemble. Nazala na ensemble. Nakwea te. Elo- Na okwea te. Ah, namondi Nga ko compter sur yo. Nayebi pe ke yo compter sur nga. Makasi kutu koleka. Yango omoni nga présente mpo ape na ngai Chisenkano na Australie na présente ye parce que nayebi ke wana vie na nga oyo wa mwasi na nga. Yango omoni na présente mpo ape na ngai Chisenkano Jus na d'orange. Australie mpo nayebi ke na compter sur yo. Oyebi ke chéri naloti ndoto moko nayebi te so eza mabe so eza bien. Ndoto? Eh, chéri naloti ndoto moko nayebi te naloti ndoto nakomi na zemi. Ah non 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 non. Donc oloti ndoto okomi na zemi. Chéri naloti ndoto nakomi na zemi. Donc oloti ndoto okomi Mama, mama bino. Nani? Mama bino. Aoya. Aoya mama bino. Non, Orange nakende non, kaka. non, kolobela oyo te Nakende. yoka te yo telemaka kolobela oyo te bete kara Mama, mama. non ko- Mama. ko- Te nakende kaka orange nakende. kodeplace te telema nzela oyo ozobanga mpo nini kolobela oyo te yo telema kaka yo bete kara Akomi da pembeni. bete tiko okima ye akomi mpe pembeni na yo mpo okimi eza na sens te Bonjour maman. Olingaka naloba na yo ndenge nini? Oyo na poso bomanga. Te mama. Tala. Oh, yo biso moto alingi na mwana na ye te fo kotika bino bana lelo boza ndenge nini? Mama, s'il te plaît. Malembe. S'il te plaît, maman. Zala pose mama papa. Oyebi tala. Quand même, Kolinga te natomboka pena ya mabe ya mabe. Mama, olingi nasala nini? Yebisa ngo olingi nasala nini? Na vie fo koyokaka moto azoboya na mwana na ye ozoyoka ndenge nini? Bino bana basi kisasa lelo bokoyi basemba bilokota okakameli ngai lokola col partis boye okotika ye mokolo nini nazoloba no mille fois kosakana nga te mosaka mama yaya Mama, pardon. Ji. Pardon. Ji. Mama na ngai ji azoluka nakufa ya kotelema nzambe na ngai na sa moi oyo nalobi ya ji. Mama, hein, outi outi ko to outi ko okende mpe ndako te mama. Nakoki kokende ndako bongo te ji. Hein? Ji. Tala, oyebi hein? Heure moko so tovandi ambiance normale ezo ta mwana mwasi kutu nalingaka na ngai ata mokie te nalingaka ye na ye te Aza mwasi na ngai. ye te mosusu luka mosusu ye te ye mbala liboso mpe mbala suka na mona su pembe na mwa mobali oyo mokolo komona yo lisusu na jus d'orange soki okanisaka ye lilala mpo fiba ye ti suka longwa longwa kaka na pembe longwa leka na ta kende ka pardon na malembe nalingi nanga ozwa ngambu te. Au revoir maman, merci. Maman. Eh, toke toke. Mama, zonga na ndako nga nazonga. Ji. Eh mama, quand même mona na moto quand même. Oh, Olinga koma ngai ya otala. Kotelenga mpe lokola azwi ndeni. Bébé, si te. Hey! Yesu eh. Bébé, s'il te plaît, chérie. Bébé. Gilles. Nouria, Nouria, s'il te plaît. Nouria, s'il te plaît. Jus d'orange. S'il te plaît, nino Mais otomboka pourquoi? S'il te plaît, nino oyebisanga jus d'orange. Na makambo mama bino asali nga kuna. Ayokisi nga soni na balabala mpe eza mbala liboso te. Asala yango kaka jus d'orange. Mpo ya nini? Est-ce que nga mama na nga kosala grand frère na nga mo makambo ye esala ngai? Nouria, s'il te plaît. Pardon. S'il te plaît. Totika likambo oyo lokola mabe ne Likambo ya kotika moko eza wana te. Totika jus d'orange Aza mama na nga, nabondeli yo. écoute, s'il te plaît. Olingaka nga nga mpe nalingaka. Aza mama na nga, aza Ah mama no malingi nga te. Alingi nga te jus d'orange. Yoka nga. Soni na continue na tiwa. Ngam nalinga yo. Mobali na yo eza ngai, eza mama ya biso te. Makambo nyonso ebandaka na difficulté koma na facilité après. Jamais. Yo olingi makambo nyonso Ya ezalaka ngai yo nyonso ezalaka na Non, difficulté jus non. d'orange. S'il te plaît, yo oza mwasi na nga. Na mwasi no su te, donc kosimba nga na boye te. Na su mwasi na yo te. Kende luka mwasi. Luka mama bino. Non non non, luka mama bino alingi ozwa mwasi so ya ndeni nayebi te. Nga na ndumba, na bula, na molaso. O mama bino afingi nga kuna. Nouria, Na Nouria, ndimi. oteni compte ya makambo oyo. Na ndimi. Oteni compte ya makambo oyo. Oui. Luka mwasi na yo. Nga mpe so nazwi mobali na nzela na nga ntango na olinga. Osimbanga te. Komeka su te. Nouria. Ata numéro na nga téléphone effacé. Supprimer tout. Ba photo eza na téléphone na yo. Oyoki. Nouria. Eyamba suka kobenga nga su. Nouria. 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 Binanaka mpona Yesu, nabinaka mpona naye, nabinaka mpona Yesu, ah, esimbaka mpona naye, esimbaka mpona Yesu, ngai nabongaka mpona Merci maman nde oyambi nga. Na ebandeli su koya su lelo oyo ekomi troisième fois nazoya na ndako na yo mpo na mwana na yo. Akotika mwana na nga te mpo ani mama. Yo kopesa mwana na conseil te ke nzela wana ozokende baboti ya mwana wana balingi te. Pekisa ye mama. Mpo ngai mwana na yo na mwana na ngai ekosimba nango ata mokolo moko te. Jamais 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 na sa moi oyo kaka ngai 100 kilo jamais. Mama, omoni mokolo oyo ya suko oyo oyaki awa ngai nalobaki na yo te. Bana soko balingani mokabola bango eza te. Okokabola bango te mpo ntango oyo oyaka mokolo wana oyo eza mbala misato te oyo oyei te. Ntango oyo oyaka mokolo wana oyebisi ngai navandisaki mwana na ngai Nuria. Nalobi na ye kasi esika bana bakendaka kuna mpo bakutana na mwana na yo na mwana na ngai, ngai nazalaka kuna to mpe yo ozalaka kuna. Yo benda mwana oyo na yo matoi, ngai nabendaki oyo na ngai matoi. Soko mwana mobali ajo oyaka ndalandala na mosi te, okomona te mosi mpe akolembwa na ye atiki. Kasi ngai nayebi te to mpe yo na mwana na yo bosololaki boni. Mpo likambo boye ngai nasi namona yango eh. Mwana mwasi moko Nadege Bokwala na mobali na ye Pichu Nzolani baza na Jobulu kuna. Eza kobe boye tinge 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 baboti baloba boye te. Lelo bango wana baboti bana na bango mpe basali agence na bango Z3 ejotindaka mbango kosomba biloko na Jobulu kotinda na Lubumbashi na Kisasa baza kuti bongo mama likambo nini oyo ojoboya te zido ne, mona na yo Zidoranze azala na Nuria likambo yango nini oyo esilaka te. Oyebi okamwisi nga, ozokamwisa ngai. Mwana oyo aza mibali boni? Oyo nga moko lisu moko na ngai mpo mwana aboma ye mpo natikala na nani? Naboyi te mama, yo kotoyela ngai maona te mpo moto na azalaka na mibali jomi kasi ya motema azali eh. Ya motema nde oyo moni mpe bokilo oyo ozokumisa nde jidora ya kosila mpe ejali eh. Nayebisi yo mama, lokola yo oza Marie Jeanne Bolole, kibolole na yo nde na bana oyo oboti ya basi mpo tinda bango bakondo komplike bafoye ya bato. Nalobi na yo na mwana na ngai te, Marie Jeanne, loba na mwana na yo bandela koedike ye to te ngai na koreedike mwana na yo. Nayebi so nde nazoloba no lelo nde lobisi makolo na ngai, pekisa nde mwana na yo. Oyo nayebisi yo yango ndako na elobeli nde eloko te. Na balobi te yo mama 100 kilo yango na likambo soki ezali mpe oye na ndako na ngai kogangaka boye bamona te yo mere. Mama, ndako alobeli ngai eloko te, ngai naza na terrain mwana na nga oyo nayebisi yo yango ya mbala likambo ya eleki na yo nuri ya nalobi na yo mokolo oyo mama oyo ayaki likambo ya be moko oyo tojo okufelaka awa ya eleki na yo. Problème eza te mama. Mama merci, toyoki naosola na mama, toyebi nde tokoarrange yango. Sois calme mama, comprendre. Merci mais mbala nsima okendaka kuna ngai natindaka yo. Mama, mbala nsima nde nayebi yo nasi ya mbala misato rapport mpe ya suka na ye yango tour so nakutani na ye en tout cas tosuka na mama na yo na ngai moto nani akoki koya konganga kuna te mona na ye adui mona moni mpo ngai naza na mona mwasi yo mona mobali. Mama, ata yo moko mwana mwasi nde bakenda kopesela rapport, mais biso bana mwana mobali nde aya kopesela biso rapport. Ya komi obe nzela mpo ngai nazo otika ye. Oleka benuri ya ozonga benuri nazongisa molimo na ngai ya kala obe bino te. Oh mama, aza mwana no mwasi, tala omoni nga biloko ya boye nakoya kozipe bambata bazonga benuri ya nuri nakozipe bambata soki aye awa mama. Ojipa ye mbata. C'est ça des choses, moi j'aime pas. Okendaka na basi na yo kuna mesamba mama na yo kokotela moto ete alobaka na yo. Ngai eza nakoteli. buzoba. Boni. Eza buzoba, biso foto topesela ye barapport, sikoyo bango bazoya kopesela biso rapport ya mwana mwasi. Nzambi Sikoyo tovango normal. Mokolo mosusu mama wana soki ameki koyawa pa ozonga na oyo okuti bato ngo leka ngokela. Yaka Fanda na wana. nuli ya dio esika Ozwa. tika dio esika. Fanda wana. Nalingi na ngai makambo te bona ne eleki Mama, tika kitoko. okotela ye. Bona ne eleki kitoko. Sikoyo okotela ye. Oya yango ebele ndeni. Mama. Ayo kulalela na bar kulamuka na bar maki ileka te batofisa yela ngai ye. Ifida ileka te yela ngai ye. Makenene yaka Ozoseka. Yoka soni ko mama yo. Pardon mama, pardon. Ebela mwasi boye na monene kitoko mwasi ya mwindu. Nakona lona sika nzela na ngai eza bien te na boyi. Crevette oyo nyonso na ngai na kosa kosa. Bokoma crevette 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 yelanga mwa mobali ya bato ayaki na mwa mbongo nde na poche nyonso poche itoboki nyonso wana nini mwaye mpe akabelo mbongo ebele eza te ozwa kaka futa transport. Mama, omoni ozolukela ngai na osala yango tozoluka na sika pardon. Osilika nini? Na bacourse na mibali eyaka kaka boye mpe elobaka te nzeta moyindo yaya. Oh, ma grande sœur propre. Yele. Koyambanga nano te, bolo bagentil ya ekolo. De yo ovandi, mama azolamba. Alambi yo mpo ofandi olie. Kobenga nano te, opianga kanda pamba. Mama biso azalala liboka, mama esali nini? Mama nde aza bongo, nde akoli bongo. Grâce de yo nde esengeli osala mpo na ye. Nga nde nabali, kanga na monoko na yo, opiaka na yo chiffle yo mpona babuzoba boye ko. Ata loso abula ya pamba, oyebi nde balamba. Donc oyebi kaka kotia beauté, poudre, obimi, okei. Nalambaka, mama, ngana nalamba te. Olambela. Fo bondima mpe bato. Mokolo mosusu kaka boye, babenga nga, nakende na nga wester, naki kozwa mbongo epa Misho Mabala, atindi na France. Mama Grâce, etikali olamba ya nayaka kokuta tomoso na mobesu. Ata yo moko, après soki kosenga mbongo, oye kuna, oye na usine kozwa mbongo, mais kosunga mama, ozosunga mama te. Grâce, bongo nde tokotikala na ye awa, bongo nde tokozala awa. Lelo nanga mpe navanda na ota mpasi, obima wana okute. Mama, tika ye continue kolamba wana, tika ye. Ozoba boye ko, Grâce, ozokola te, ozokola te. Aliaka na ye. Mibala ngo bokenda, bapesa koni, parce que mbongo yaka kolelela ngai, otia plante ngam na piako. Siko mibala ngo okenda kotambola ngo, bapesa koni po plante otie ngam na piaka yo, bilamba olati ngam na kanga monoko na yo. Naosala so bajete, naosala so bajete. Raisa, tika tosolola makambo oyeli, tosololi esili. Mama azokola mabe, azokende mabe, et puis komeka kotia makolo kozwa mbongo kuna te. Navanda na otala place okobima, omesana mabe na oyebisa. Eteyaka bino bomoni madongunga kuna ndenge aye, ayeli nga nini, bilamba nyonso na libali eza esengo. Mais il faut atambola mpe malamu. Mama aza mwana mwasi, fa yekola kolamba. Lelo so ake libala, mama moto anolanda tina ndako noko ya kolamba elo kuna. Mama ndo ya olamba elo kuna. Mama, loba mpe ke nalambaka mpe awa te. Loba ke non, non, nalamba te. Atindeli mpe demande ya yo mpe ya mbeka, etali ete wana tourne, wana mpe tourne. Po lilongo nga na oyamba na ngai te, ya kitoko. Mama, ye azalaka boye, mwa sukasuka o avatinda ombo otinda na bafoto. Bafoto nini yango namonaka koyambe moi babiloko bongo kosala yango te, prendre. Nasa te na kati ya elongi, otindaka foto. Soki yoyebi bato bagarce, mama e yaya yesu. Ebela te yaya, saki yaya, simbi saki. Ya bete masolo, continue. Yaya, na continue ndeni nakoka mona makambo ya boye na misu te. Yaya, mwa lokola babeti nde eloko. Mama e ser na ngai, yaya, yo mpona bengako mama Ngwandu. Toujours. Mpona bengako mama Ngwandu. Yaya, Thaïlande Vendôme. Bonjour bo. Ah, otona bisou yaya. Yaya ndeni. Yaya, bobimi ngeli ngeli owa. Bo éclair avenir. Couleur. Danger. Biso tobetaka photo, oyebi kaka. Boyebi papa ti. Yo mpe tozozola bo meilleur couple de l'année. Ya solo. Balaka gege kaka. Bobanga te, nga mona opesa bino. Naozonga boye. Gege kaka. Bien na biso, yo leki bango. So ngai nayebisa kwana mobala bien. Na peso na nsima botiki okata. Lote yo yo mpenza. Mama, maprade ozwa ya yo, yaya. Oyo yango, yaya. Bapeti na nga boite akote biso, nakutana na bano, ondima te, bano bapasola na tembe, bango bayebi. Bon, tomonani te, tema grave. Mama Ngwanzu, mama Ngwanzu, batika yo nyama no tufi no nyama. Mobala nasala na chambre froide, kaka nde bazokende. Prince. Meilleur couple de l'année. Mbongo ya gege oyo nde tokosabula ye te. Ya yo ozwi combien? Nalekelo na mif, nalekelo na demi. Alati wana apota mosu ekokweya. Nga loko apesi nga 4 faut kotonga ya 4000 francs. Yaya, yaya, oyebi na comprenaka bamare mosusu te. Ta bama répertoire, ta bama répertoire. Neti mpena mobali oyo aza na ye. Aluka moto asala nao na chambre froide. Yango ozomona moya tika ya fiote eza te fo akangama ni. Mama, soki da bosi boboti na moto esili esili. Yo mpo ozala biloko biso obetaka. Asala na chambre froide wapi? Oh, ebongo eloko alati Aza ya journalier boni. na Pain Victoire. Omoni ye nde aza bongo. Tala, tala. Koseka te grâce. Moto ka ma répéto donc ozwi no butu na yo. Balors ngi, ba jaquette ngi, ba ba pantelefa ngi. Okoki kotika na yo te mobali ya bato deja bala na ye etumbu yango nini? Mama, eh, nga moi kwa répertoire faut kofandisa famille ne yo moni yango ndeni. Oh, tala, moi ma répertoire nde eza bongo nayebi to aza lokola moto moko aza na masque de vieillesse ta mibali Masque de vieillesse te ya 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 fete eza mobala bien. Omoni eloko osalaki bongo a perdre andimaka te na vie na ye soki akabwana kozo ta moto azwi yaya ata yo moko. Nga nakeluka famille na bango. Moto azwi aleki ya fioti na nini? Yo mpe so olingo ignore moto azwi aleki ya fioti na nini? Aleki na nini? Bongo mwa ba tema na fioti. Mwa mba taka ne azokena. Akotema na fioti ata mokolo moko te. Omoni ye atikalaka na mobali. Oyebi ye fioti nga atiaki miso. Tala. Nini? Wana te. Eh, tozongisa tozongisa likambo te. Sikoyo Ye te fioti atanga nde miso. Yo! Nga tina kenda ndako na saki na ye samo se makambo mosusu kwa mpona namoni kaka nalinga buzoba te pado tokobebana mpona bongo. Tala. Tolobela makambo ya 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 ma répertoire soki ya répertoire soki mama na ye ba identité na ye fioti te deya babota babota kutu te. Babota bana mibale. Babota bana mibale. Omo ba jeune garçon kasi fia na moto abota bango. Mwana mwana moke bongo abota batata mibimba bongo. Makambo nini ozoloba? Abota na ma répertoire bana na mibale. Siko mwana mobali mpe namonaki azalaka ndenge soki alingaka mwasi ya papa na bango. Soki bana oyo ye fioti aza bona libala na mwasi wana susu bana wana eza ya nani? Kasi ye na mwasi aboti bana mibale. Ye mpe na ma répertoire aboti bana mibale. Oh, bongo sikoyo nani mama répertoire na oyo awuti oleka Yo mpe ye moko mpona makambo te nalembi na ngai. Baboti na ye te. Combien? Nazotuna nde vérification mpona yeba bebe banda dayaki songisongi kala ngai abanzango sika. Yo mpenza osika. Oui. Batemisa biso mbaye mpenza na yango aza nzela oyo batala mpenza biso mbaye na azakisi biso makasi koleka moninga. Yoko bapesi yo 4000 francs ozotonga ye kaka ozosasa ye me ngai nasuka 2000 francs mpo natonga mingi te. Lelo namoni songisongi esuka. Lelo esuka moko oyo balanga mabe. Kasi nakozala ki mpo komona balanga mabe. Nabenga moto ya Facebook nayebise awa ozala noyidika. Nakomeleka na message. Koma moto yaya. Nga mofutu keluka kaka mwasi ya fioti wana. Yaya afutu keluka mwasi ya fioti wana tokoti nao na lupangu na ye. Tene bilo ya mikuse te. Bona bilo ya milai. Nga na mboko nakelata eloko ya molai mpo bamona nga. Po bamonanga te. Mona elobi pwa. Eh, tomona elobi nini? Mama nga de nazwi bagege na. Eh, yo yebi oyebena bango ndenge. Lobo oyebena. Olimi baza na mokili mobimba. Jus d'orange. Moni mwana na ngai vie eza compliqué. Tala lelo nde tozovanda toza na esengo parce que papa na ngai atiki ba bien na ngai na yo tozoprofite na nsima ba héritage ya papa na yo mpo papa na yo asalaki so asalaki te lelo nde toza na vie te soki nazocontrole eza pamba te parce oza mwana epai nango oza nanu kaka bebe na okoli te okanisa te lelo nde eza boye baparent mosusu aza so avandi na mwana ye amoni ke mwana wana aza na vie ya bien atikeli lese ale te epai na ngai bongo te epai na ngai nalingi totambola na linima mpo ngai nalingi yango yo osala yango mo ntango nyonso naoloba na ndenge mabe te nga mpe si nakoli nakoli nayebi te mama kocontrole okontrola nga okoarrete yango jusqu'à quand parce que nakomi deya mokolo mama ah mais oui mama nakoli ah oui mama nazoloba makambo oza parce que mama nakoli nakoli mais ezalaka kaka non je compte kosala boye te kosala boye te mama nakomi deya mokolo yo okoli ah mais oui omoni epa na nga nga mama no nde nazoyi biso banda lelo tya na motu na yo nakotika libre soki okokisi 35 ans nde olongwe mwana na moment oyo oza boye yaya to mati okiti na article 35 ans oui 35 ans tala jus d'orange mpona bana na age nini nayebi te maman obala tala omoni yango sikoyo bino bazo comprendre te bino bagene bamabala oyo bozowela kobala presse awa omona kaka mwana 25 ans maman ekoma oloba 28 ans lela mwana na ngai yokanga mama na yo naza expérience ya vie yo oza na expérience te mabala na bino ya bana ya mike mike awa yebisanga avenir na yango eza nini dernièrement. Tokende mariage ya camarade na Prince Kasongo, a joueur na na France. Mais oui. Pas na Paris. Oui. Sikoyo lelo libala wana eza. Mama ekomi olobama na ndenge ya mabe makasi. Ekomi oloba na ndenge ya mabe. Ekomi lokola mama bino aoko contrôle trop esi okoli mama na bino mama na bino mama. Bazo comprendre te bana bango bazo comprendre te. So nalingi yo te na contrôler yo te. Nazo contrôler mpo nayebi ntina mwana ngai. Nga asololaki na ami na nga moko Hervé Konko azalaka na na nini na Lewiston. Aza marié, c'est ami na nga aza marié. Comme abisi nga bali, ezalaki ezalaki esengo na nga. Mais atuni nga comment est-ce que mama ti sikoyo azolinga te obala to azolandela vie na yo de près. Hein mama nalinga oyo oyo te nasala boye. Nakopekisa yo kobala ata mokolo moko te. Nga mpe nazala na souci na simona bakoko te. Non, c'est pas nazala bakoko naza na yo yo moko. Soki yo obandi kobota. Sikoyo mama soki sikoyo ti otika kocontrole nga ti na age ya 35 ans soki nakokisi age ya 35 ans na kado nini oyo osala nga mpo otika kocontrole yaya kasi eloko naza kozela yango wana ntango ozokokisa jour kaka yo ozokokisa 35 ans nde mokolo na kosepelisa yo okosepela okoloba ya solo mpena mama na ngai azali kolinga ngai ya solo kado wana jour wana nakoloba te so nalobi yango na defense yango ekosila elengi ka mokolo yango wana ntango nakopesa kado wana nde epai yo comprendre ke mama na nga abandaki kolinga ngai. Mama eh. Mon boss, mon boss de tous les états du Piolo. Abengi. Pesa ye mbote, oyembaka kuja pesa ye Salut mbote. vieux, vieux na nga 4 saison na kati ya France. Bijou apesi yo, toza na ba bijoux. Bon oyo. Ayebi nga oyeba. Ayebeli yo. Oyeba nini? Ezali ntango oyo oyeba, yo oyebi Vieux na nga- aya deja kenda kenda. Tozali yaya, tozali yaya na fete te yaya. Petit no avandi kaka boye. Vieux na nga Didier Mpio le boss. Eh, vieux na nga 4 saison na kati ya Panama. Yebisa apesa Beni Nadia, mama générale internationale. Mwasa nzela mino. Apesa ye mbote Abipesa ebele. mama Beni Nadia bambote ebele vieux. Onabengaki olobi. Répertoire. Nabengaki yo yaya. Répertoire. Loba na apesa la biso la mbote na Londres. Boyebi la biso la mbote ya la biso la. Bata mokili, omwa bata mokili te. Eh. Eh, Kikiondo. Yaya, bana natikaki bilamba papa bino kuna na beno okosukola nayebisaki osukola ti sikoyo ovandi na ovoma osaka na telefone. Aïssa, tu comprends rien o? Ah bon? Mama Tisco, obenga na nani? Nabengo nani? Ha? Oza leki ya mama na ngai te. Oza ya mama na ngai te. So ya oza leki ya mama na obengo mama leki. So yaya na bengo mama kulutu. Oza leki na ye te, oza oza ndeko na ye te. Nabengi Raissa. Ah bon? Kasi comme Raissa. Raissa ngo mwana mama ya bino, leki na yo to ndenge nini? Oza ni ndeko na ngai ni mwana ya nani. Donc nayebi yo te. Ça va, merci beaucoup. Tokutani na ndako. Eh, na pe na poso na te mais yo yo kanga na. Yo kanga. Na yoka nini? Et si na répondre déjà, na yoka eloko te. Ndoto réalité. Mama, nini? Mama, tika nga monaki osala na ngango. Te, kosala te. Evandaka wana. Papa bino suka ye akokuta ngo ka wana. Kasi mama na ndenge mabe te nazwi na nga nake kaka kosokola mpo to éviter ba problème ko. Ekoki na oka bongo. Omoni bongo remercier nga. Omoni bino nde boko remercier nga. Mais na osepa na éducation na bino. Nga na bino tomona. Na nyonso kolo yaya Yesu kolo esakolola kombo. Serré serré boye te, ozo comprendre. Ozo serré nga pe trop. Ozo serré nga trop, na ozo sumu pepe te. Oh, c'est quoi ça? Non, non. Tu fais ça. Non. Mon amour, s'il te plaît, je te range. Je te range, s'il te plaît. Tala, Milka, Milka. Nana posa, hein. Otika nga pe na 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 à l'aise. Ozo comprendre? Oh, c'est quoi ça? C'est vrai qu'il a à l'aise, vraiment. Mais ozo comprendre que naza à l'aise te. Comment ça? Yo ozo comprendre que nga nde na à l'aise te. oyebisanga nasala nini kasi bozala lesi omemi nga awa nakasi kutu omemi nga nakasi kutu soki makambo nini yango naka mpo olelela babilele na olelaka wana tala nga na temps na soute nga na temps na soute s'il te plaît je dérange nasala nini kasi po comprendre que nalinga yo nangi kuna nangi na bamama nga faki nasala rendez-vous na nga s'il te plaît je dérange avant akende ayaki mpe namona ye lelo jidoroge tamese po tosolola olingi te olingi tovanda te mon amour s'il te plaît jidoroge s'il te plaît ngai na nanga suna batanga te mikana suna batanga te jidoroge s'il te plaît mon amour regarde jidoroge s'il te plaît mon amour otonisa bato otonisa bato baoleka bamona baolela ngai batondela bango ozoli na crie na biso botoki nalingaka yo mon amour s'il te plaît s'il te plaît naza juste kala posa bolingo jidoroge kaka olingaka ngai c'est tout namemi yo moto solo na boye Milka, Milka, un mot tala, Milka, un mot pour comprendre la mosusu. Ozo comprendre? Faut comprendre ka Milka. Eh bolingo ba forcer yango te. Love ba forcer yango te. Bato baosala te. Faut comme nanga lokola nga na nzambe te. Nga na nzambe te. Milka. linganga te mpona lelo s'il te plaît naza clair envers yo omoni bolingo baforcaka mpe te ya moko milka emoso mo moto aopesa gauche gauche emo mpe bofo ocomprendre aokenda mpona makambo nini Je s'il te plaît, bato batondela bango bato bacomprendre ke nalinga jus d'orange je suis folle amoureuse de toi je t'aime de tout mon cœur natiki kasi s'il te plaît natiki olela siko pone olela pone bato bamona lokola olela pone milka après tout zona osaki simba zona osaki nga so oza nanga komamba olela lela na ofotika yango mpona esprit tosendeni nga mpona nakende toki ensemble toki kaka toki yo fo otambola kaka nanga ensemble esimbaka mpona yesu ngai nabongaka mpona na ye nabongaka mpona yesu namataka Kolo nanga nzamba mawa Kolo nanga nzamba bosantu Kolo nanga nzamba bosembo Kolo nanga nzamba mawa Kolo nanga nzamba mawa Kolo J'espère kokoti na beno moi bilamba otikaki ya fioti koma mwana na biso lokola ntiesco natindela ye biso ekende kosukola bilamba papa na bino natikaki tiesco ayebisa nga kosala te et puis tu sais comment ton fils m'appelle raisa papa nga na camarade ya tiesco te tiesco aza mwana nga nazobokola na ndako na nga nga na moninga na ye te tiesco akobanda otraite nga na façon azotraite nga te parce que je suis pas son ami naza camarade na ye te papa souci na nga eza il faut trouver nga solution na tiesco tiesco obanga ngai te après tout je suis ta femme nazo mérite respect ah, il faut respect il faut arespecte ngai mpo na ndako après yo eza ngai Chesco naa mposa mpe obengaka papa te parce que nalobi nyonso oyo nakoki koloba napesi conseil ndenge nyonso papa apesaka mwene conseil olingi oyoka te donc si je ne suis pas là badésordre eza kocontinue e bilamba oyo ngai na kolata parce que ndako eza ya nga ngambi naosala nyonso naosala mpo bozala bien donc je mal agir. E mama na yo asalaki mabe mpo andima bino boya kofanda na ndako awa. Bofanda na nga esika moko. Eloko nini naosala te? Je te paye les études, eloko moko mpe malonga na, na école eza te. Osala eloko te. Et je te parle, ozwi mpe chapeau, oza na chapeau na mutu. Et c'est ça que j'appelle de l'impolitesse. Chesco. Ah, mwasi na nga. Aza mwasi na nga oyo na bala. Nga, toi tu m'appelles papa, jamais obenga nga fioti. Et elle, ozo benga ye na kombo na ye. Je sais, makambo nyonso osala na ye place ezowuta. Mais quelque part, na bona bima papa mabe. Et je ne peux non plus kobebisa foyer na nga mpo na yo mwana oyo nga naboti. Naomi, je te prends témoin. Eloko nini nasali te, eloko nini nalobi te. Omoni na minute oyo te naoloba. J'en ai marre. Marre de toi, marre. Kota, prends ta valise, kende pa koko na. Na bo simbo na nzoto. Na âge oza nango, na ko simbo na nzoto te. Ni ko gifler yo. Jamais. Na osala ngo ata mokolo moko te. Mais comme olingi oyoka oyo nga nalobi te, tu prends tes affaires. Rentre là-bas. Les études, na continue ofuta classe te afutaka. Ntango ozo respecte ye te, c'est kozwa mpe baleki na yo oyo ye aboti ozwa bango na valeur te. Fais ça dans les médias. Prends tes histoires, pas d'explication. Prends tes histoires. Va chez ta maman. Kende ko souffrir pa koko na. Oza likambo oloba na nga te? Eh, tais-toi. Pas d'explication na lobi na. Prends tes histoires. Va. Oza na mbongo ya transport te. Débrouille-toi. Et maman na yo aosentir nga. Aoyoka nga. Va. Naomi, gare à toi. Rapport na yo mpe nazwaki mokolo wana nalobaki eloko te. Boni na, na, na craquer, na pete mutu mpo bino kaoza bana oyo naboti bana na ye nabota na ye me nabalaki ye te boyebi soki abebisaka te nde ye moto aza na ndako oyo c'est quoi ça mpo nazoloba te e moko mosusu na yo okuta asimbi ye na nzoto awa bandisi kobenga ye na nkombo etikali kaka agifle alors mpo tokóma na niveau wana te azwa ba biloko na ye akende akepa mama na ye ntango azokende wana asedebrouille na mbongo na transport hein? asedebrouille na mbongo na transport c'est quoi ça nayebi te biloko oyo opesa nga chance te je sais que tozala mibale mais nga nalingaka jus d'orange pour de vrai apene auti ozala na jus d'orange nga mona invité ye asabote nga na miso ya bato aboyi kutu natambola nde nayebi te nasala nini s'il te plaît tanti bobondelelanga jus d'orange s'il te plaît bobondelanga obalanga tanti s'il te plaît nalingaka ye sa jus d'orange nakovivre te tanti s'il te plaît bobondelelanga ye nalingaka ye tanti Eloko ngai nalingi naloba, yo na jus d'orange ntango bobandaki, n'est-ce pas boyebanaki ndenge nini bokokumbama? Tati, auparavant nga mpe na bande olinga mpenza te, mais sikoyo nde nakomolinga ye makasi. Yango naosenga aide bo aide ngai, nalingaka mobali na ngai. Ndeti boye nauti ozala na ye, abengani ngai. Eloko na osenga na yo, pesa nga temps. Nameka na kobengisa jus d'orange. Peut-être que nga na okozwa part ya jus d'orange te, a mwana nga naza mama. Nakoki kobondela pe te na kati na makambo etali bolingo na bino. Mais du moins nasolola na jus d'orange, nayoka ye pe en réalité alingi nini. Soki yo mpe omoni ke na part ya jus ya, ya, ya orange ezosimba te. Bon, nga na conseille peut-être oluka no mobali mosusu. Tina okoka te. Tikozela, ozokende na jus d'orange, aza mwana nga. Place bobandela bolingo na bino, nga Fanny nazala te. Mais namonaka kaka nde boyaka na ye, ah, na ndenge okomi na niveau ya yo opesa nga rapport na bino. Donc naobenga ye, nosolola na ye. Tati Fanny, s'il te plaît, je vous en prie, aidez ngai. Le seul espoir na ngai oyo natikali yango sikoyo oyo jus d'orange peut-être akoki oyokela nayebi ke ezaka yo yango moi na ye ti awa fe kuna ekende kupa uti otika ngai na balabala ntango yo ozoloba ke alinga yo mais moninga wana sikoyo atya ye wapi parce que ondimaka yango déjà dès le départ ondimaka yango déjà dès le départ sikoyo ntango ozoloba ke alinga yo mpo na moninga wana mosusu atya ye wapi alingaka ne fille wana mpe malgré kimobulu na ye malgré makambo nyonso ye asalaka ye sikoyo nayebi te mosolola na ye na obengisa ye osepelaka na ngai yango nasepela mpe na yo osepelaka na ngai kolo Yesu ah, bolingo ya motema oyo ya motema bolingo ya motema kolo Yesu esika ya kopema nzela ya kobila nasepelaka na yo eh. Kolo Yesu, Kolo Yesu, eh. Kolo Yesu, mosaka lola yaya eh. kombo ya koyemba yo nde lisolo ya kobeta kolo na nga Kolo Yesu yaya eh. mosaka lola kombo ya koyemba lisolo ya kobeta Kolo Yesu mosaka lola kombo ya koyemba lisolo ya kobeta loboko ya nzambe epangusa mpisoli na ngai ezongisa esengo ya kozala yo kolo kolo yesu solution se moko ya la vie na ngai kolo yesu eyano na nyonso kolo yaya kolo kombo ya koyemba kombo ya koyemba lisolo ya kobeta lisolo ya kobeta kolo yesu kolo yesu mosantu alola kombo ya koyemba lisolo ya kobeta kolo yesu bolingo ya vi na nga mosantu alola makasi ya libota na nga ya koyemba emmanuel lisolo ya kobeta mobali ya libala osenganga loboko kuna na kolobota esika olonga yanga motema ntango okozonga kozwanga mosantu e mwasi ya libala esengo nini oyo kolo yaya bolingo na nga mosantu alola kombo ya koyemba kombo ya koyemba solo ya kobeta solo ya kobeta ye kolo yesu kolo yesu mosantu alola Emmanuel kombo ya koyemba prince de paix solo ya kobeta yaya na ngai kolo yesu yaya na ngai mosantu alola kombo ya koyemba yo nde solo ya kobeta.